C'est que bango moi mouké pour bazo sala slogan oyo bazo comprendre te. Bami bengi Fatibe. Bazo ba Fatibe. Oh Fatibe to kabilama. Maçon. Fatibe to kabilama. Maçon. De temps et sala makayango moko. Nana mona déjà béton yango moko komi béton. Ba pesaka jamais le kumu na béton, ba pesaka le kumu na ma. Kabila aza konganda kuna konga biso ba konga to bete konga mabele la biso tikanda kuna to kotsa batol architecte ne kagama ya lobi balobi nini bata batol abenge ingénieur Sassou balobi couler béton soko couler béton ba komona ndako ngo zakaka chantier ba kotika yo o continuer Kabila zui Félix Simon. Félix a fendi wana biso na tiki ya kokoma libanga. Azui Janina Mabunda Zelu. Azui Alexis Tambwe Mwamba Kayas. Azui Vital Kamara. Azui Vital Kamara Balle de Fer. Azui ba Bobena Roba Fil de Fer. Oh Bakanara. Agar Ozoa Kungu. Bataille fille de Wana. Kabila Zui Babu. Corneille Nanga. Yoga Ego Baloussa. Abaloussi. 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 Bazui Jamar Kabunda. Cantine. Bazui Nehemi Singa. Balobi Jamar Kabunda na Nehemi Bangonde Batubasalaki accord ya coalition. Eh, ah, j'aime Kabunda, Biba Ronanger, est-ce que Félix a Kabunda Bango? Ba Kero sa Pepe Ilunga, Mai. Ba Baloussi, Ba Baloussi. Ba Lobi photo coulé. Ba Bandigo coulé, Ba Bata Bouessime, Zo Kwe Anase. Ba Luki, Jean-Pierre Ben, Madame Moïse Katumbi, Ma Baya. Na Ba Sima, Ba Tse, Ba Onase, Po Beto Sa Nini. Po Beto Sa La Nini. Fatibe. Kabila ma. Son qui fait ce Kabila ma. Ije. Oh yo Kabila sala qui te lobby la Félix a zo sala yango. Air Rwanda zo qui te aéroport en Chili. Wabi combien de Rwanda ba zo kota? Na est mboka Congo ba Rwanda ba wanda ko kota. Ya lobby te ba suka na est te. Toko ta ba oti na capitale. Ambassade ya Rwanda o Mobutu akangaki lelo tilomba fo. Tokende ko senga fermeture ambassade ya Rwanda bakangi ngai babisi ngai kamere nango bila batu batindi bakanga yo. Anero balobake kanga matokenda ki wapi? Ane. Me baba anere kangami. Pourquoi tozo senga fermeture ya ambassade ya Rwanda? Bandeko, kenene na aéroport ya Njilo romona bakoli ambassade ba Ba contrôlera yango. Rwanda pays agresseur. Ba colline to bazo contrôler te boy bibino ko soko tsela biso la Congo. Bazo ko tsela biso minduki, bazo bimisa bo mengwa Congo. Fatcha zo mona mwalo beza. Pona zabe. Beto lo baka. Beto salaka. Soka lobi maso ko sa nini? Fatibe to Kabila ma. Fatibe. Fatibe. Kabila ma. Bon bête la maçon ma bogo. Ton bête la ma bogo te pour ça. Quoi qu'il se moussane. Ton bête la ma bogo pour ça. Mais ma y de pes na. Na souka. Le lobe a tel ami. Balobi Kabila koko ka y de pes te. Ton zongi sa bonne na histoire. Palou a zaki créé na 1900. Na y a histoire. Na 1964. Na 1964, Palou a zaki créé. Mais donc Kabila Simi Palou. Merci. C'est un déplacement. Kabila Simi Palou. Abomi Palou. Et bon, il y a des personnes qui créé dans la 82. Moi, la mouquée. Est-ce qu'à côté, le Maliboso à Kabila? Dans le peuple congolais, il y a des gens qui sont
Bisope to tiki ba. To tiki ba. Muta libera peuple te peuple se liberera ye. Boko. To lo to na kambu la biso to salini. To se libere. Ta puta ko se libere. Na ba tete ya Congo. Na ba yini ya Congo to ko tsa bangoli.